Bayebi Ferre te. Moto aovanda, alala, omoni Ferre, tokende Braza, tokomi producteur, toye na hôtel, batie peut-être, soki boye 25, batie peut-être 12 nini chambre, fo kolanda ti. So nga na olala Ferre, ebo bato ao bayokoma na Ferre po Ferre akomi gaulois te. Merci. Zela na studio, ntango Ferre azalaki nao na maison mais aom Ferre te, est ce fanatique na yaki pa Ferre? Te, ezalaki te. Mpo Ferre akomi Ferre nde bandimi ye. So babiso toyebi Ferre oyo mpena Ferre asali tese lobi na salongo, lupango liboso naano bagile mafaka na poto. Ferre aye pa grand mpo naano bobo awa te, masa na ngai vie akomi mpe na nini, bopesa bilamba. Vie ayebisi yabi ese tei na nga eza niveau na ya Ferre te, bozola papi nga moto ya liboso napesa elamba. Opesa Ferre? Ferre naolo bango. Ferre Gola. Gola te. Yo opesa Ferre? Nazoloba na yo. Moto abeti na Wenge 4 x 4. Mokolo liboso ya ekosala test eza awa na salongo. Test na maison mère to na 4 x 4? Na 4 x 4. Banza London TV. Olobi eloko moko awa, oza le seul, l'unique ozokende na produit libanda ya mboka. Papi le Prince, est ce que tokoyeba oza déjà na possession ya visa na yo? Possession etali yo te, to nalobi nga mo. Émission ngo tokokende, ozaka etali yo te, est ce que nazo Mais nga nalobi, obanda kozela question, nga nalobi se moto azoloba seke aza deya nango wana. Otatone. Nazotatone te, nalobi oza déjà na visa. Na nango. Ya combien d'années? Combien d'années mpe nakopesa bato te, eza vie na nga te. Kokende na nga kuna, nabongisa bana na nga na mwasi na nga, nabongisa yo te na fanatique te. Banza London TV. En tout cas jitwa ndeti jitwa na moto aloka ye mama na bango. Ah. Oui, effectivement, mama na bango moto aloka ye. Babima bango mibale. Toza kuna ata na faire mona jitwa te, parce que bato bayebi eyaka, bato babosanaka. Jitwa aza sele moto awanga na mama abota ye propre mama na ti lelo alelaka mpe abengaka nga. Otala jitwa na TV, akende akosa bato ke moto abota ye mama Biyomba, atai babonheur mama Biyomba. So mama oyo aye ya vie, abosani ntango ya uti poto na Adolphe. Adolphe Dominguez. Siko bango bavandaki Ngabwa Pêcheur, koto batiaka bapepa bamai. Siko azotala, aye koyebisa mwana ya Biyomba kone Oli 5 oyo asala orchestre oyo lelo Patrick Beckham, oyo azoki poto, awuta na kese ya Patrick Beckham, awuta na kese ya Oli 5. Sikoyo alela nde sikoyo Oli 5 ayesa mama na bango, camarade na nga nde auti poto, bato bauta poto, mo avanda sikoyo ta mpasi ya te, aya kovanda epa na biso. Banza London TV. Na grandeur ya Werrason, akobeta na salle nini selon Papi le Prince? Yango na minute oyo nazoi so, totali basali nyonso ezosimba te. Totali stade ya bango oyo. Stade de France. Stade de France esimbi te. Yango toyebisi Macron aluka atonga salle ya makasi mpo Werrason aya na kuna, mpo tozotala Stade de France ezali biso bato ya liboso tomérita mamaki kombata. Oyebi yango, dernier concert le roi de France abetaka na Union africaine, nde bakombata baya komenase biso. Sikoyo esili totika bango na salle ya makasi, siko quelle salle tokobeta? Nazomona ti. En tout cas, papa ya biso. Paris La Défense Arena, non te, bobeta sala 40. Te, eza moke, mwa moke. Nanu te, Wera ye moko. Eza ya moke. Yango tozoloba, nanu te bobeta. Ntango biso tobeta Zénith, à l'époque Zénith ezalaki salle le plus ya koleka nyonso. Ezalaki na Zénith. Eza baépoque. Ba 2000. Yango nazo explique yo, ntango baloba nde eza towana na kula tekeleti. Ouais. Banza London TV. Voilà, merci à nous. Je sais que vous êtes nombreux en train de me regarder en ce net moment. Bato nyonso to basepelaka kotala Bob Kokisa oyo bapesaka bino bainformation na temps réel, kaka ndenge toprometaki bino. On va parler de l'artiste Werrason par rapport ya bapolémique ebele oyo ebandaki komoto autour na ye, na bagénération ya bana na ye ya Wenge oyo abimisa, et notamment na bapropos oyo ebele mpe bamélomane ebele bandaki kolobela. Et enfin tokolobela na ntina ya tout se paye ici-bas oyo déjà Werrason atindelaki biso déjà fiche kala te. Werrason aza déjà na batournage ya clip ezosila, donc d'ici là bozwa déjà clip ya générique oyo eza Tout se paye ici-bas. Yango tozozela yango avec patience mpo toyoka lisusu Werrason na poule na ye nde balobaka showman. Na kati ya monde na ye. Je commencerai par saluer depuis l'original, trois fois Arena de Banza London. En tout cas, j'oublierai pas de saluer mon papa Jean-Pierre Mounungu, maman Caroline, famille Kokisa Mumba. Voilà, je suis déjà avec Papi le Prince oyo nde azali invité na biso, molobeli ya Werrason, la bouche autorisée. Toza lisusu lelo honoré na présence na ye kati na émission na biso, na plateau na biso. Moïse, soza même langage na ngai, ofungoli déjà caméra e osala biso bien lisusu kozongisa moto bolukaki mbala ebele na plateau na biso, Papi le Prince, à qui je dis bonjour, Papi le Prince. Ouais, bonjour cousin. Boni? Ouais, ça va par la grâce de Dieu. En tout cas, merci na merci à bato bato biso na monde te. Là, nakozala ngata banda parole ça pour te la remercier mon big boss Werrason, le roi de la forêt. Azotala biso André Appareil Werrasonic. Donc motema masi de Jima Mpata, mama bota bana badika baaméricain na baaméricaine. Leo naka fier ya kovanda mpena boye, bana zwi batelefone ezobenga quartier américain, obenga Undertaken o te Papi le Pandeli exaucé na grandi baya na États-Unis, badistinga bana biso, badistinga te nabi te ya mayele ya Werrason. Et puis famille Makanda batanga makasi. Soki otuni ya Jonas Mbese, otuni frère Patrice, otuni Ginkoi ya nde na bango. Et puis bon séjour na Kisasa na cousin nanga propre babi Goga. En tout cas Moussafi ana kati ya Kisasa, parce que moi j'étais privé, j'avais perdu ma sœur atikaki biso, personne na minute oyo. Donc bato ya poto oyo ezalaka soki bobelisi ou bien moto akufi faya, donc Goga ayaka. Eza te yo te obata mpo na poto fingaka bato, mais so bozwi problème boyaka te, c'est-à-dire ozangaka billet. En tout cas Goga Moussafi, merci. Et puis azozonga alobi merci na ye moko babi. Donc Feza Moussafi, merci na mwana ngai oyo nabenga Enok. En tout cas motu oyo akontrolaka lemba ti lelo, moto azozanga na couloir ya nini eza te. Merci na ye moko. Donc Pacheli, merci na Ito, merci na bato. En tout cas baquestion eza, baréponse eza yanga, naza deya na yo. Voilà, merci Papi le Prince. Papi le Prince, boni basango ya tout se fait ici-bas. Tokomi na moment ni parce que toza impatient ya kozela susu Werrason na scène na ye ya showman. Tout se fait ici-bas ekomi na étape nini? En tout cas fanatique to maison aza deya nango, parce que toyebisa bato toya na opération, tous les fanatiques ya maison mais tia profit na yo affiche ya tout se paie ici-bas. C'est-à-dire topesa ye bango un mois ndenge balandaki le roi de la foi apesa ye mot d'ordre, bazotanga mpe un mois. Donc un mois ntango ezoya, donc natikeli awa toyaka na 2 semaines. Na 2 semaines. Na 2 semaines tobimisa yango. Nalinga nasenga na bafan bana obenga ngai Papi le Point tout se paie ici-bas, parce que naza l'homme tout se paie ici-bas, parce que je suis le premier porte-parole. Nayo epoto na œuvre, nayo epoto na œuvre. Donc c'est-à-dire que bana tu ya maison bona poto, merci na président d'homme la ligne, merci na président Mbila Kolo, merci na yo Wuli Pensieme, merci na Alain Mutaga, parce que Papi le Point yaki epoto na œuvre. Talaka Papi le Point to banosenge mpa le roi de fona yaki epoto, nazwi mbala moko trois personnes à partir mpo banoleti ya voiture Mercedes ya moke eza yo, voiture eza yo, esalama te. Et puis lelo to bayaki olobaki nazokende mbala moko le omona mpenaki na minute oyo toza boye, ya pas de commentaire à faire. Wana bawera, c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo systématiquement, détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les malades. Wera aussi bamalade balala mingi po esalama de na mama yemo na ba. Nous devons rencontrer Wera étant la lumière de la musique africaine, parce qu'il a emporté un coup de projecteur grâce à Wera nde yovandi oye oyambanga, parce que so tokepa Feza toye na couloir teke na lemba, so babeti 10 musique, 9 eza Wera moko bokabola. So Wera beti asisi kobeta, oyoka bana ne babandi, oyoka toto ya tembe, mission présidentielle, l'homme de casse a toujours les rangs, l'homme qui se à son origine, le multimilliardaire anniversaire héritier atene baobeta chemin de la gloire. So asisi Ferre Gola, l'homme de double arène Adidas aobeta. So tosisi l'homme de casino Fabregas aobeta. So tovide depuis aobeta. So tolongwe main de so aobeta. So toyebi ya kobeta ya Jacki Mulupe emela. So tolongwe na bana ya Wera, tokóma kuna bakoko, omona mpenaki te Ibrator azobeta depuis. Enani File azobeta, Patrick Beckham, l'homme de Suisse, azokende na orchestre suisse. Et puis leki na ngai mwana biso azokende na kati ya compte ya Patrick Beckham oyo babengi na koma Bilo Musafi, azokende poto samedi oyo. En tout cas Wera so aza sur lelo aprouve te yo na ye nayesa bato tozobimisa tout se paie ici-bas. Tozongisi bino na authenticité. Lelo banokosa bino, oh, nde kilelo, kilelo esalama euta. Y a pas le présent quand y a pas le passé, et puis il n'y aura plus le futur quand il y a pas le présent. Avant beta présent, il faut beta passé. Avant beta futur, il faut beta présent. C'est-à-dire yango le roi de bazongisi bino. Toyeba mpo disque ebima, faut botya programme ya film. Film tu batalaka programme ebana ya 18 heures, 20 heures, nde botali film. Yango tozongisi bo botano affiche. Affiche wana sikoyo nde ezolakisa bino ke tokobimisa lo lobi. Voilà. Merci na maître Ninja Sikatenda, merci na CG Junior Katakata, merci na Dr Pichu Musungu, merci na ye moko Soni Kamanda. Bato botala nga na minute oyo nde tosola loka siko. Orchestre euti na kati ya Tchad. Première fois nasepela, baprésident de la République azoko honoré et puis avoué devant gouvernement mobimba. Président Tchad. Ya Tchad. Ayesi gouvernement ngai bazobatisenge na koba président de la République. Sikoyo naye na Afrique, nabenga numéro 1 ya Afrique. Sikoyo numéro 1 Afrique, bavandi bango nyonso, babino numéro 1 Afrique ezalaka Wera. Est ce que eza vrai ke Wera moto aloba mo oyo ube alobango te? Batuni ye na bato ya bango, aloba nini? Nzoka président azobenga biso parce que kaka ayokaka nde Wera aloba. Oyoki yango ya bien. Clic clac. Sikoyo abengi Wera mpo ayoka yango. En tout cas, loboyi tant tosisi concert, le roi de Fasinga basololi depuis 23 heures ntina 4 heures du matin mpo na kosolaka na président wana. Donc nde toswale orchestre na Lisasa. Soki tovide ande oyo oyambaka leo na ndako, soki tovide kaka na longwe na répétition, bato baye torépétaka mardi, mercredi, jeudi. Mardi eza coulisse, topesaka bana basi loka bafeza Musafiri, loka ba Rachel Molifa, femme de double passeport diplomatique, loka ba Léon Sibonga, moto abotelanga bana oyo eza lelo bango babengaka papa na Wili Musheni. Code ya mboka na biso ebanda 240 te, banda na Wili Musheni. So ngo obenga papi le point, otya 97 plus 97 067 16 44. Soit otya 89 99 57 94. Là toza wana. Mais mercredi, jeudi eza esika le roi de France ola na public na ye, omona bareprésentant vala bapanneau soleil ya parlement. MDD Business Fiso Ituku. Ayaka wana, asengi mpe nzembo, bobeta nzembo, bobeta ya Gi Malela ebetami, bobeta nzembo, babeta ya ye moko oyo babengaka président Donald, oyo babetaka peut-être nkombo ya président nani, Golf Kisola, oyo babeta ya Dr Igi Malongi. Tozala na baprésence ya motu oyo asimbi mama échange na mboka, ye moko abenge le millionnaire, hein? Ye moko Didier Nza héros. Voilà. Ye so héros. To avancer mpe na baquestion parce que tozomona ozozwa biso mpenza temps ebele. Papi le Prince, afin toyoki oti koloba, obimisi mwa point ebele, tolingi toyeba kaka: Tout se paye ici-bas eza générique ya album moro te to eza single, eza part? Te, eza single, eza générique tiré na kati ya album moko te. Na kati ya album. Ndenge Jésus alobaki nde azokende, bakotika bino moko te, fatika bino mobikisi. Le roi d'Afrique ayebi ke nde toza boye, toke na biso poto, toye tourne ya monene na poto. C'est-à-dire ke nde eza wana album moko te. Chaque jour to tobandaki yango, tozozwa nde baproblème. Bokende studio lelo to bokomaka boye, oyo bato ya mbongo bazwa kosenga banzembo, tovanda boye, ye mo millionnaire oyo babengi. Combien par chanson? Te, wana eza ba age no te. Otape age nanga te, kala alobi le roi de la forêt aoteka nzembo combien? Koteka? Na mbongo, parce que lelo baartiste ebele, moko mpe artiste ya mboka na biso ateka 100 000. Te, na ateka te, akosi yo. Alobi. Akosi yo. Na bémission ebele. Nazoloba na yo, tanga komona eza Fali Lukuta, akosi yo. Ozongo osa ignori oyo nga na vi na nga nakela bato ya ignorance seki aza na bassesse, parce que nga na vanda. Na bassesse, Fali. Fali. Fali eza bassesse. Nga na oyebisa yo sikoyo. Toke kasi, tokei. Navanda ngai, naopesa oyo batémoin, nakosi yo te. Omoni Modero asa théâtre, aza mvi, akufi te. Zombani pede nada asa théâtre, akufi te. Andi Mayonnaise asa théâtre, Mayonnaise oyo asa théâtre, akufi te. Tovanda mpe Héritier abengi mutu ne chauffeur na ye ya ngoma. Watanabe. Tovandi boye, abengi mutu mo alo ndeni oyetenga na obeta stade, kopesa ngai eloko te, otinda mutu baye na 300 000 $, oyo basoki na telefone, ayembeli mutu te, atiango wana, atiango wana. Sikoyo yo ntango oya oba nzembo nanga nabeta 100 000. Ya na bato mosusu babenga na phone, bayembeli motu nzembo te, ya kokaba kaka, bapesi plus de 100 000. Moi te, yo mimi limité. Peut-être motu abangaka yo, Fally Ipupa mpo ayembanga, il faut napesi 1 million. So yo si deja ose limité, oye na TV mpo olobaka mbongo na yo esuka 100 000. So Wera babengaka ye na mwene, Wera atobetaka epa président de la République, ya te babeti yo esiko. Donc c'est-à-dire seul orchestre ebeta na royaume, toza le seul orchestre tobeta na royaume, tobeta na Oman, eza mpe ekangami na Dubai, tobeti deux concert oyo eza epa bareine eya na Londres. C'est-à-dire mpo bana obengo na royaume, bana obengo mpa président, et puis oyo aza camarade ya baprésident, po président ye mo azwa avoué ke alinga Wera nde ba Werrason camarade ya président? Ya baprésident. Ya Afrique to na ya Afrique, na Afrique nde eleki, parce que oyebi yango bien, tobimisa 7 jours de la semaine. Toa le 7 heures, tobimisa 7 jours na victoire. Après obengema abengisi oyo ake na ndako na ye, acamarade ya baprésident, acamarade ya bato ya sete zombwana. C'est-à-dire tabeti bwana yakanisaki ya gagné, oke bamutu biso otali, oh, moto nde nzoka koyemba ezala na sa, mais ngai nasalaka ezala likolo ya sa. Siko ndenge olobi na moko te, nzembo combien? Nzembo combien te. Na so d'abord nakopeso jamais tokobeta combien, parce que chaque jour tokosala disque, chaque jour bato bayosenga nzembo. Bato bayosomba. Bayosomba. Sikoyo nde mpenza ekobima mpe na Congo te, tobimisa na poto yo, totikela bato no générique ezwa nde bato bakende ndenge ya vacance, mpo tobimisa a te, chaque jour baoya. Siko soki nayebisi yo 15, bote nakosi yo mpo esili te. Donc nakozala lokuta te mpona porte parole ya ambassadeur oyo aza trois fois titré, nde na ambassadeur universel de la paix, aza ambassadeur ya Croix Rouge, aza ambassadeur ya les enfants soldats. Donc nakoki kosela likambo te. Mwasi aza mama pasteur, ye mo mpe pasteur, so nakosa ebebi. Ok, merci beaucoup. Po tokota na dossier mosusu, Papi le Prince, olobi eloko moko awa, oza le seul, l'unique ozokende na produit libanda ya mboka. Papi le Prince, est ce que tokoyeba oza déjà na possession ya visa na yo? Possession etali yo te, to nalobi nga mo. Émission ngo tokokende, ozaka etali yo te, ce? Mais nga nalobi, obandi kozela question, nga nalobi se moto azoloba seke aza deya nango wana. Ngo nazotâtonner te, nalobi oza déjà na visa. Na nango. Ya combien d'années? Combien d'années mpe nakopesa bato te, eza vie na nga te. Kokende nanga kuna, nabongisa bana na nga na mwasi na nabongisa yo te, na fanatique te, batikala bango nake mpo na venir ya bana nga. Ntango nakokende ye honneur na nga, bino obeti maboko. Après yango nazongi awa, makambo oyo nasala eza mpona bana, intérêt nanga eza ya parce que lelo nakoloba yango te. Bamain noire bakomi ebele, etalinga te, na besoin main noire te. Ngamu na okende voyage, nga nde bazwi nga na souffre ebele. Le roi d'Afrique abénéficie, alobi naofunga petit oyo, tokende poto, tozonga. Ata nalesa bino naa na santa, ekobénéficie na bino. Ndenge mpe une semaine eza kaka. Ya bato te, ya nga na bana nga, intérêt eza na bana nga. Kokota likambo, fo kota likambo wana bénéfice, likambo oyo ya bénéfice te. Nga namona bazoba ebele, obeta lisolo oyo obénéficie te, eseke ya buzoba. Na tolanda bato mosusu, eya na bato mosusu apart na oyo, ata na bagroupe na biso, afinga moto ayebi ete bamonana te. Mpo na nini oloba nga na fan ya fan? Quel fan? Eh papa, oyeba condition okuteli nga na ndako. Très bien. O deuxième fois. Très bien. Fan nini akosala? Aza te. Ah, wape président d'homme na li te. C'est-à-dire ntango motu obeta lisolo, il faut na bénéficier na lisolo na obeta. Ntango na bénéfice te, nakokota yango te. Avant de savoir voler, faut savoir se tenir debout, mais avoir des ailes, c'est pas suffisant. Voilà, Papi le Prince, afin retour ya Wera na Europe mpona baconcert, enfin Werrason aussi atie date, parce que Werrason aza parmi bato batikela bato baconcert historique etikala ti lelo, double Zénith tocomprenaka. Mais apparemment soki lelo Wera azozonga na Europe na grandeur ya Werrason, akobeta na salle nini selon Papi le Prince? Yango na minute oyo nazoi so, totali basali nyonso ezosimba te. Totali stade ya bango oyo. Stade de France. Stade de France esimbi te. Yango toyebisi Macron aluka atonga salle ya makasi mpo Werrason aya na kuna, mpo tozotala Stade de France ezali biso bato ya liboso tomérita mamaki combattant. Oyebi yango, dernier concert le roi d'Afrique abetaka na Union africaine, nde bacombattant baya komenacer biso. Sikoyo esili, totika bango na salle ya makasi. So quelle salle tokobeta? Nazomona te. En tout cas, papa ya biso. Paris La Défense Arena, non te, bobeta sala 40. Te, eza moke. Nanu te, Wera ye moko. Eza ya moke. Yango tozoloba nanu te, bobeta. Ntango biso tobeta Zénith, à l'époque Zénith ezalaki salle plus ya koleka nyonso. Ezalaki na Zénith, eza ba 2000. Yango nazo expliquer yo, ntango baloba nde eza toala na kula tekeleti aye pa Denis Kambai, aye pa Fezat. Sikoyo ntango boya botonda na bar, lelo toya na Serge Bangala, moto asimbi lemba, mais à l'époque c'était Tchétché. So année oyo aobeta mokolo ya suka, aobeta Zénith, elekaki tous les salles na Poto na ebele. Nayebi te soki okopana, elekaki nyonso. So ya beta yango de sikoyo, ntango obeta Arena, eye nango lelo. Sikoyo na moment biso toya obeta Arena, faut tobeta yango 3 jours. Paris La Défense Arena, il y a 40 000. Bo biso obeta de Papi le Prince, toke moi réalité. Ah. Paris La Défense Arena wana. Mais zelanga na poser question, tozomona ba musicien ebele baotya. Baotya, mais baotya baotya mutu na biso ototya yango, eza mwana biso oyo abime pa oyo abeta double Zénith, ye moto atobeta de yango aganye. Abeta Didas. Kai yana so de so biso toa seul orchestre na monde mometa na biso oyo tobanda mama 3 na banoka mpe ya journaliste, tobeta 3 jours na grande antenne oyo babengisa Papa Chéri, babengisa Roga na Papa Emba. Et puis kosisa, tosisa mpe nini, Grand Hotel ebukani, bango bakangi bango, réflexion yango yebi te esala koko esalaka su te mpo na Wera. Donc tobanda ngo depuis na Kini, toke nango sikoyo na Poto. Et puis toa baseul orchestre euti Afrique ekomisa Poto ebanda kodiriger na biso ke baconseil ebanda 22 ti ntongo na Poto. Mondele abeta bongo te. Michael Jackson eyobeta, bapesa bango bata obeta 2 heures du temps. Bato baye na idée ya obeta bato butu ti ntongo, ezalaka Wenge se bondima no bandeko na bino. Voilà, tondima sikoyo. Papa na Pacheli. Namoni. Safiri Wanda couleur compte. Olobi Stade de France ekoka te, Paris La Défense ekoka te. Bon, si c'est le cas, c'est que Werrason arobeta ta triple Paris La Défense. Nga nayebi so triple déjà ongo bandela roi yo moto olobi nga moto nayebi 3 jours, 3 jours na français babenga o triple. So yo okoma roi yo. Yango nalobi ya Paris. Nalobi déjà toleki, toke mosusu esi tosisi wana. Loba oyo olingi oloba mosusu, komona triple ngam nalobi. Ngam na pose ba question, Papi. Mais ozoki na nsima. Nalobi yango. Nayebisi bato bayoki ya 3 jours, so yongo oprécise nga nani. Voilà. Triple nde esili alobaki yango. Yoki nga na ba français. Lelo, malembe, apparemment oza Toza na mena bien. Oyaki na baquestion ebele, faut nasepelisa na baquestion. Mais façon ndongo osepelisa yango. Esi nalobi na oyo ya 3 jours. Apparemment longo okanaki so aye na okende boye na. Oui, effectivement, po boya deya na kanda nasali ina nobenga nga te, oyo actualité ya tous epesi bando oyo oyo intérêt. Tala se bato balanda biso, bala. Besoin intérêt mpona tous epesi bandembe enyi bino oyebi ya part yo nana 4 journalistes babe baoya. C'est-à-dire oyo na intérêt oye mpona nga te. Voilà, merci Papi le Prince. Aujourd'hui, na bana nyonso tu Wera abota na, pourquoi Papi le Prince os'attachaka plus na Héritier Wata Goga? Nalingaki koleka bango nyonso, bayebi ata Nzambe ayeba, ayebi ke Héritier aleki bango tu. Nalobi. Toza na besoin tobakisa te, c'est moi qui parle. Te, mais boza na bana ebele. Nalobi ye, ngai nalobi Héritier nalingaki koleka bato tu, eza engagé kaka ngai, yo te, yo yokaka sela. Nga nalobi nga te. Nalobi na nyonso. Na nyonso. Toza na baFerre. Sans exception. Toza na tona banalingaki koleka bango tu, batie na Ferre, batie na balaconseil na bi, tona bi aleki na nyonso, c'est bangagima oyo olingi oluka sikoyo Héritier aleki bango. Obandela ngai so explication te mpo aleki bango to. Voilà, Papi le Prince, ntango omonaka lelo bana mosusu Werrason abimisa, malgré basala bafamille, basala bamouvement na bango, mais leur moko basala lokola bakota na mwa baguerre, toloba na batiraillement na vengiama, esalaka bino? Te, eza eloko ya motu te azoluka vie, parce que so otangi komba Wera te, ozwa vie te. We comme bakende na Poto, basala ba 10, ba 15, bayebi bango te. Mais moko alekaka na te, mwasi te mpa kofinga ye, oyoka ezala nini? Donc aleka te, babikoma ayebi ke Papi le Prince azalaka, aye odima nzaka aza, oyo répondre ayebi esanka aza, ayebi oja aza to te. Oloba apres yo obenga ye, oyoki suku pwani yo moko nde ovandi ane ebandi yo so otanga koma J3 na émission no mpenza obi bon sommet nde oyo yambanga alo J3 abetaki, olobango te. Nalobi na yo boye, aza te, mais soki afingi Wera nde yo koyoka Papi le Prince ndenge nini nayoki bafingi we Wera. Eza vi na bango, balingi bango mpe bayokana. Yo ati balobaka nini? Bango nyonso bayebi ke moto abimisa biso Wera. Alobaka. Et voilà, Papi le Prince, tomoni ntango tozoloba bana oyo balongwa pa Wera, tomoni oinsiste mingi sur J3. Est ce que tomi toyeba J3 makambo azoloba? Parce que maloba azoloba eza mpe kaka oyo toyoka na monoko ya Lombeso ke bavi na bango ebeba likolo ya Werrason. Pourquoi azomartele mingi sur bango? En tout cas, J3, ndeti J3 na moto aloka ye mama na bango. Ah. Oui, effectivement, mama na bango moto aloka ye. Babima bango mibale. Toza kuna ata na faire mona J3 te, parce que bato bayebi eyaka, bato babosanaka. J3 aza seul moto awanga na mama abota ye propre. Mama na ti lelo alelaka mpe abengaka nga. Otala J3 na TV, akende akosa bato ke moto abota ye mama Biyomba, ata ye babonheur ya mama Biyomba. So mama oyo aye ya vie abosani ntango ya uti poto na Adolphe. Adolphe Dominguez. Siko bango bavandaki Ngabwa Pêcheur, kote batiaka bapepaka bamai. Siko azotala, aye koyebisa mwana ya Biyomba kone Oli 5 oyo asala orchestre oyo lelo Patrick Bekam oyo azoki poto, awuta na kese ya Patrick Bekam, awuta na kese ya Oli 5. Sikoyo alela nde sikoyo Oli 5 ayesa mama na bango: camarade nanga nde auti poto, bato bauta poto, mo avanda sikoyo ta mpasi ya te, aya kovanda epa na biso. Biyomba mpe andima nde juste akenda kovanda epa, mpo ngai aza motetela. Biyomba motetela, ngai naza yaya ya mwasi ya Bill Clinton, Nathalie. Po to abatetela. Akenda kowanga na mama na ye, batinda ye te, aleka na TV. Sikoyo le yaya na J3 batambwisaki na zandu, yo moko oyeba ya kisimbi mwa mokebo ya mwasi. Bakangaki basanfa aza tozali kutu samedi, ozobana. Sikoyo mama mutu kolela ya mama nde eloka J3, mais J3 ye na poto yango mwana azozwa te ti lelo aserva na babare na poto. Sikoyo ozomake oyebaki Ewera moto abebisa vie na yo, mais banda na kosenga pardon pa mama abota yo, mpo mama ti azoluka bayisa biso bapara baba Nzambe se. Sikoyo yo para na yo ti lelo alelaka, so okosela Wera ndeni? Botala image te, bino mo bovanda boyebi teke Jita wanga na mama na ye. Sikoyo Wera akoti na makambo ya nini? Lobeso bino mo botala kei ntina Mbandaka, ake pa chef Kutibo, baolatisa ye toki ntango babandi epai ya taxi mwa. Sikoyo weti na ndeni? Beso pa Jésus ndoki baso ikufu yo li te kumna mna bino. Mais soit il faut sambelaka mosala na kosambela, gagner Wera sans kosambela, sans mosala epa Wera, oganye te. Donc est ce que na maison mère mpena bopriaka? Makasi. Bopriaka makasi? Oui. Parce que batémoignage wana, surtout nde bama eningana pamba te. Pourquoi kaka batémoignage wana, ntango ekomi da 2 3 personnes, baolobaka makambo ya kisi, kisi, kisi? Eza baarme ya bafaible. Arme bafaible. Oui, motu azala na faiblesse, ayaka na lokuta. Voilà. Bandi ozwi vitesse, okende oyoki nanu te, yango moto eyolobisa yo. Bayebi Ferre te. Moto aovanda alala, omoni Ferre, tokende Braza, tokomi producteur, toye na hôtel, batie peut-être soki boye 25, batie peut-être 12 nini chambre, fo bola ndede ti. So nga na olala fe ebo bato bayokoma na fe po Ferre akomi gaulois te. Merci mpenza. Zela na studio, ntango Ferre azalaki nao na maison, mais awa Ferre te, est ce fanatique na yaki pa Ferre? Te, ezalaki te. Mpo Ferre akomi Ferre nde bandimi ye. So babiso toyebi Ferre oyo mpenza. Ferre asali tese lobi na salongo lupango liboso naano bagile mafaka na poto. Ferre aye pa grand mpo naano bobo ah te, masa na ngai vie akomi mpe na nini, bopesa bilamba. Vie ayebisi yabi ese etei na nga eza niveau na ya Ferre te, bozwala papi nga moto ya liboso napesa elamba. Opesa Ferre? Ferre naolo bango. Ferre Gola? Gola te. Yo opesa Ferre? Nazoloba na yo. Moto abeti na Wenge 4 x 4. Mpola liboso ya ekosala test eza awa na salongo. Test na maison mère to na 4 x 4? Na 4 x 4. So yo moto opesaki elamba? Pakwa ngadi ya papi de point nakamona ndeka lobobo. Moi, j'ai perdu mon père, j'avais l'âge de 8 ans. Naboka mpa ya nanga, ya nanga vanisa Papa Wemba, Manda Santa obetela. Depuis je pense vale moto alataka koleka bato, ayaka epa na biso. Bamisia tout epa na biso na Rigi na Parc du Tane. Et puis epa na biso azalaki sel bato babila Rigi ni conseil betami, ya nanga moto abeta o. So na adana bilamba ebele, Marie mpo na couvre feu, pantalon alata ya nga. Eh, Papi le Prince. Ah. Moi ntango babaka koseka mokuwa te mpo ezala fulu. Marie Paul babeta na ba Werrason makambo ebele, pantalon ya liboso. Tu alekaki bato tu na Wenge oyo oyebi na bapapa Chai, balewa dafo oyo balekaki bango na bilamba eza. Tebiki Adolphe. Abana oyo epa na biso kozwa elamba. Papi le Prince. Kotala ntango ese na mosika. Oza pembeni me makambo ozoloba wana. Bobo na biso afandi na poto wana oyo abenga zero fenia, moto ayebi ke alatisa ye nani, aya na makambo ya kolatisa ekilisu biso. Sikoyo problème yango, bilamba yango bandoza ya Lobobo te, menge ezaka ya yo. Naza leki ya Lobobo, ya na nga apesaka bilamba ebele na banda vie, naleki bana ya bakoko ya Mobutu, mpo omoni na ngai natala na internet na Kimwenza, totanga na bakoko te, niwa koko ya Mobutu. Général na biso azali makasi, ezali général Mayele, mwana classe, mwana ye nde mwana classe na biso. Mboso Kudi ya Kwanga lelo aza awa, bana na époque wana, époque Mobutu azalaki ministre ya sport, tozali bana na classe, so naleki bango tuna olata, nayaka deya danger parce que na vivaka epai ya nanga ana biloko ebele, nga Papi le Prince. Voilà, merci Papi le Prince. Tokomi na suka. Outi oloba eloko moko awa ke ovanda vraiment, olala esika moko na Ferre Gola, mais naza kaka na question moko ya suka oya tosisi na biso, toyebi ke bandeko mosusu baza wana mpo batravaille. Lelo Papi le Prince, question na nga eza boye, eza kutu polémique te: entre Héritier Watanabe na Ferre Gola, nani alingaka Werrason na amour vrai? Te, wana yango osalisanga débat wana na yo otya débat. Te, otya débat te, yo vanda na bango mibale. Bango mibale balinga le. Nano omona alinga. Bango tu, bango tu. Mpo na nini mpanza Ferre tomona mwa ba 12 eyaka? 12 eya te, eza bango bazokanisa 12 eyaka te. Bango tu babengaka bango tu na Ferre na Toto Atembe babengaka. Apparemment Werrason na batémoignage ya bien, Héritier ke ya Bagaulois. Ayaka na ndako, osomona Ferre na ndako. Kasi yango wana. Toloyo nazoexpliquer, aza mwa attaché. Mais yango nayebisi yo, babengaka, bazalaka bien, mais approchaka ve na ye te, mais Héritier approchaka ngo. Na bolingo vrai. Na nyonso otana baya, aleki bato tu, olinga bakisa so aleki bango nyonso. Na kolinga Werrason. Na nyonso to na bina nyonso tia, na kolinga, na mbongo aleki bango, na mbongo, na bourgeoisie aleki bango, na kozala star aleki bango, mpo motu moko te nde balinga nyonso na babato tu ebonga na longoni moko. Voilà, nous sommes à la fin. Papi le Prince, vraiment tosenga na yo opesa bambote, vraiment bambote na wana bato nyonso to balingaka yo, et puis na bafanatique tout ya Maison Mère, opesa bango mot d'ordre mpona tout se paye ici ba. Mais tobanda nano na mot d'ordre parce que avant tokota bambote. En tout cas, orchestre yali na Kisasa, tolongwaki déjà depuis dimanche. Le Roi d'Afrique azongi, tous les fanatiques ya Wenge Musica Maison Mère, comme d'hab, toaka mardi, mercredi, jeudi, toza bongo na ye monaki pointe na tout se paye ici, parce que makambo ebandi, toalaki pointe ya British nde toza wana. Mardi ezalaka mpona bana basi, topesa mpena chance ebele, eza coulisse na bana basi, à l'occurrence ya lokola bafeza Mustafir. Feza Mustafir akoya ofele, femme de double passeport diplomatique Rachel Moifa akoya ofele, moto abotelanga bana oyo lelo yavandaka boye esika oyo. Tala ndoye ya Wuli Musheni, napesa mwana akoma ya ndoyi Musheni, Ben Musheni. Bato bolingaka biso, tokokende poto, bolelaki trop na sepeli na bato ya poto. Papi le Prince fa ya poto, le Roi de la Forêt Papi fa ya poto. Lelo nazoconfirme bino, Papi le Prince azoya po poto, nazoya wana, tokozala na bino ensemble, boza vraiment calme. Toa tournée ya monene. Soki lelo CG na biso Junior Katakata ovanda te, aoke poto charge mpona kosigne bacontrat. Soki lelo Dr Pichu Musungu o Maître Ninja Sikatenda baovanda te mpona kosigne bacontrat. Oyo aza na besoin, abenga nga, ofinga nga, etali yo, oloba bien, etali yo. Problème eza numéro na nga, code ezaka 243 te, code ya mwana nga, beta plus ya Wuli Musheni 97 067 16 44, soit plus ya Wuli Musheni 89 99 57 194. Là, on a profité directement de l'occasion na remercier archevêque Bem Lobo na Paris, mais c'est zéro fainéant. Napesi mbote na mutu oyo engagé 200 personnes ya mindele na Afrique du Sud, sans bato mwindu, les jeunes millionnaires, babi ye moko diable du titre Mike Musisi, le jeune millionnaire. Na remercier PDG Malou Mavoka, numéro 1 ya tous les déclarés aéroport. Napesi mbote na Didier Nza Euro, numéro 1 bachange nyonso na ndenge ya nini. Napesi mbote na Nike Kuba, ya Nike Kuba, mon président. Napesi mbote na nga na Feza Mustafir, et puis bon retour au pays na Goga Mustafir, azozonga déjà lelo, toki otika ye, tokozala biso elongo na Enok. Donc tozala na Mustafir, tozala na baito, tozala na babilo Mustafir, tozala na ye moko mon papa oyo nabengaka makasi, na respectaka ye moko Pacheli. Musafir, tozala bango. Et puis na remercier Yaouli Penseme babi Guy Malela, pourquoi pas na ye moko oyo tobenga na nkombo ya Alain Mola Paris 16e, napesi yo bambote. Et puis na remercier su makasi na Eric Koyi, babi aza ndoi ya le roi de la forêt. Eric Koyi, napesi yo bambote. Napesi bambote na moto achange décor ya Lemba oyo. Samedi oyo eza inauguration spéciale, yo mpo oza invité. Voilà. Serge Bangala baserge lelo ezalaka ke bokitanga na Lemba na super, botika na ecologue lekomi arrêt Serge Bangala. Ntango na ntango ya Serge Bangala, namonaka Dragon de la Monnaie. Dragon de la Monnaie eza Serge Makila. Serge Makila, bambote makasi mpo na yo. Na remercie site na biso, na remercie yo, na remercie cameraman na biso ya kitoko boye. Taka balox bage na mama basi ya pota bamibele asiliki, mais Moïse asiliki kosika te, Moïse. Moïse Konde. Konde, en tout cas Moïse Konde kosika te. Na remercie na Pointe Noire le président ye moko président Pajo, l'ami personnel ya Werrason, président ye moko alobi diable du titre, Didier Mbombi, napesi yo bambote. Président na biso ye moko le général de général, zala calme na Brazzaville. Na remercie makasi bandeko na nga, pourquoi pas na petit Werrason de Brazzaville, na miso azalaki kati ya Kisasa, azokoma, napesi yo bambote. Prince nde na bana lisese: avant de savoir voler, il faut savoir se tenir debout. Mais avoir des ailes, ce n'est pas suffisant. Voilà, merci. Nganga ta apesi yo kila te, akopesa yo mibeko. Tosala ingratie bakongole te. Voilà, merci. Mokolo balambaka soso. Esilika te. Mais mokolo ekoma ya ndunda, basalelaka leader. Voilà, merci. Merci à vous. Vous étiez nombreux et nombreuses en train de nous regarder. Ah, na kati ya émission na bino c'était bino. Là, c'était Bob Kokis et puis na batuna surtout. Je salue papa Jean-Pierre Mounungu, je salue maman Caroline. Là, je salue famille surtout Kokis Mubumba. Et puis je salue de Banza London, hein, depuis l'original. Bambote na esiko zali papa Libandi trois fois Arena. Merci na bino surtout bolandaka Bob Kokis. J'espère que ngana bino to sukisi na mokolo lelo, tokutani à la prochaine kaka na même heure, na même chaîne, bokozala décité. Ciao. Original.